Bonjour, bonsoir, ça n'est pas à l'air où beaucoup joué vidéo na bino, bijou la reine Kilimanjaro maman prophétesse. Natamona lali na la mouki na lobité. Makambo et onde les okende malamouti. Et tant que ngai, moi na nzambe, maman ya basa ya nzambe. Naye liboso na bino population o amoni ke na betse ki libaku ki asepela ki nanga te ayinanga précisément na ndeko nanga si la bisalo bekam naye ko senga vraiment bolimbisi na baku kunyoso ngande ko na bino nazali nanga naître naza na problème ya gauche te, nazar problème y a droite te, binonyo so, boza bande konanga. C'est la famille, en tout cas, na yeko senga bolingi si, basi la bisal bekam, na batu nyo so, nga y bijou la reine, na ble sa bango, na bet sa bango li baku, en tout cas, bolingi sa ngay. En tout cas, na ye formal lelo, ko senga bino bolingi si, na yebike bolingi sa ngay. Merci beaucoup. Bon après-midi. La bisounyoso. La ligne vinomingi. Bisous. Bye. Salut, salut à tout le monde. Bonjour, bonsoir, bon après-midi. Bienvenue, c'est Esther MMTV. J'espère que vous allez bien. La peine vous a très bien par la grâce de Dieu. Tongue l'amour, bonne journée, bon après-midi, bonne soirée, ça dépend juste de l'heure à laquelle que beaucoup soient. Libako ya kota la pisona tongue lilo. En tout cas, une fois de plus, to zongi, kaka na cadre ya actualité, na cadre kaka ya ba analyse, na cadre kaka ya tout ce qui se passe sur les réseaux sociaux. Bande konangayi, to lali, to lamuki, tongue tani, Bible lobi kola la kolamuki za bitite. Alors yo oyozi, grâce wana ya kolamuka na tongue lilo, na pe yo bambote ebele bo partager vidéo bo commenter bo aimer yango en tout cas ekosala biso vraiment bien mingi pendant que tozo zela film rien n'empêche to ya to sala ba analyse rien n'empêche to ya to sala pe promotion ya film oyo ezo ya traumatisme traumatisme bientôt sur les marchés alors film na no bandite mais na moni déjà ba effet ya film et si bandi film na no bandite mais effet ya film et si e bandi alors tu ko comprendre ngo après tang bokota la tang bomo na nyoso o ezo le kabino mo bolo bakete ma mestère aza na raison film na no bandite nan to découvrir histoire te nan peut te découvrir bacteur bactrice o ba ko jouer na katite à part ba o baza na kati ya fiche mais musala nango déjà ici et bandé alors benga voisin yebisa ke te ma mestère déjà ici à bandé pendant que tozo sala o déjà toza na analyse na biso déjà et ce côté là ki bino bokende pe bolanda yango parce que la bisa ki bino kete lina kuna a se déchaîné lina kuna donc anzimi ba benga e nzika mais toyebi ke linda a linga ka kutu soute ba benge bombo komba bombo linda linga ka ngo soute alors bo kende bo landa histoire ya ba bombo kuna na ba nzika na kati ya Esther MMTV bande koto lali to la muki tongwe tani, tongo etani, tongo kitoko, tongo malamu. Parce que Bible lobi, na oyo nyonso zo vivre, ya toujours de l'espoir. Donc malgré lobi olala, hier olala kinzala, lelo nzamba lamu si yon a force moro boye, obosa ni koutou kete, lobi na li akite. Oui, olamu ki na force, nzamba pesio yango, aux en bonne santé et la vie continue journée pe et ça nini et c'est bandi donc to kende nango bongo to ye libino alors na tonga lelo to ye na nani tonga lelo to ye na mama prophétesse to benge mama prophétesse to benge mama ya bana basali na nzambe ye moko ami benge alubiaza mama ya basali na nzambe na ebite bijou la reine conscience et yeka ka sikoyo
ya koyeba ke non aza mama ya basali na nzambe to ayeba ke ngo banda kala azo sala biso rappel. Là je ne sais pas, mais en ce que je sache, bijou ayebi ke non banana ye o ya boti mi balé baza ba serviteur de Dieu, mais o ye abande ko sala et bande ko refléter image ya ba, ya mama ya basali na nzambe te. Parce que nous avons dit que ça, avant de ça, nous avons la volonté, nous avons la tinda, nous avons la poussée, nous avons le consentement, nous avons le choix, nous avons la sala qui doit être la poussée de notre tête. Alors, tant que nous avons le bijou la reine a sengi pardon, et bien le bijou la reine a sengi mester, botika, a sengi pardon, wapi, a sengi pardon, wapi. Tant toye la rabino makambo bandeko toya kaka te poto loba toya kaka te oto eza toza biso eloko ya osalate toya to beta mo analyse mo boye kaka non poto satisfaire babone non moi personnellement je travaille donc ceux qui matière ezate je préfère encore kutu so ina osalate na bongisa ndaku na bongisa o simbi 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 ma ba touching et ça la ra toujours bien ponda kuna yo et garder toujours hein propriété wana et ça la ka très important ce sont matières exacte en tout cas to vendre la biso hein to vendre ka po exacte to ko iko ya ko kosa ba mama mikolote ba papa mikolote ba responsable te to ko iko kosa binote po bino batu botala abiso, buza akabazo bate. Alors, tant to loba ki na bino ke non, bijou a sengi pardon, bonzime la ki bisote. Ah, omoni verite, e ya kalango, malembe, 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 nanini, neskalye. Ya ya komate eskalye, eza facilite, hein, e dependre o vandaka na kantiem niveau. Et dépendre pe ozana sou hein souple souplesité nini ozana ngo est-ce que ozana souple ya ko kita ko uta taka na 10e ti na première okoka o mela pema alors le quoi ba olandote o bando kita malembe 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 le lo vérité yango yo toza le 26 septembre 2024 vérité yango yo le pardon est là. Bijou la reine a singi si la pardon. Alors, boko lo balanga ma mestère, pourquoi? Non. Nga lo baka, yala makam sou sou foko betakara. Yala makam sou sou foko betakara, e zape na makam sou sou foko yako lobela. La Bible dit, le pardon est une puissance qui libère. Le pardon libère. Pardon, ils ont fait le loba porte. To yemba, frère Patrice, a yembe la biso nzembo ya bonjour. Na nzembo ya bonjour, a lobe la biloko misato. A lobe la bonjour. A lobe la pardon. A lobe la merci. Trois choses wana eza très important. Donc, frère Patrice, a lobe la biloko wana misato. Bonjour, pardon. Non merci. Et ça très important. Bandeko, lelo bijou la reine aye. Aye ko senga pardon. Pourquoi yo senga pardon? Parce que ye moko a reconnaître. A reconnaître ma ben aye. Et lo ko esali na kaka bien na vidéo oyo na tchango parce que na vidéo na ye alobite ke o songolo. On pakala muta bande ko tindanga. Alobi angote. Na batu nyoso maboke. Ye moko aza conscient ke a blessa ne ka mutu moko. A blessa na ye kaka mutu moko. Pourquoi bande ko blessé ye? Eyebi ka ye moko. Eyebi ye moko. Lelo bijou la reine alali alamuki asengi pardon. Pardon, c'est vrai. Ou sengi pardon, na lisa bakouk, c'est bon. Bijou la reine a annoncé à lobi kete, aza mouta gauche te, aza mouta droite te, aza mouta tout le monde. Yaya. Liboso zaki mouta nan.
Nana komisa ki yo moto ya nani. Okomaki moto ya gauche ndenge yo moko lobi to droite na volonté na yo. Na volonté na yo. Ya onto lobaka chaque fois ke ba comédien bo linganite. Ba comédien boza na ba gentillesse ya mbebo. Amour vrai ezate. Amour vrai ezate. Lelo bijou la reine azui force wana. Courage wana ya osa elango par vidéo. Po etika la ba archive. Tant to lo ben abino asenge par do bondimete parce que ezala ki juste kaka ya. Ya munoko. Lelo sikoyo osengi pardon. Me yeba ke ba o rappele yo. Osengi pardon. Kongolais ndenga zana. Kongolais limbi saka. Me abosa nana ete. Osengi pardon. Ba limbi siyo. Me ba o rappele yo ke kuna. Obenga mama abango soso. Skotango osengi pardon. Soso. Elongwe. Alongwe soso. To azaka ka soso. Waneza motuna batuni yo. Muto sengi pardon. Alongwe soso. To atikali kaka soso. Moi je dirais que kombo a soso etikali. Parce que ye moko pe ayana TV a confirmant o ka linga ka soso. Po anini. Po eza kombo o yo bijou la reine. O sirnomae. Lelo oyo. Binonyos bo luka. Barol, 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 barol. Yo ba lo baka bisika basi baza, batonga ambo kate. Batonga ambo kate. Bijou la reine lelo komi na posa oza la netre. Lelo komi na posa o travaye, o travaye na bela, o travaye na SB. Yaya banda kala wano zaki wapi. Yaya banda kala wano sala ki shwa wanate pura nini. Moustik nini o esuyo. O sutuki po okoma netre. Moustik angweza wap. To fourmini esuyo. Vi ezana makambe beli. Vi ezana ba surprise. Tango oloba oza mama ya basali na nzambe. Ya basali na nzambe. Ba ano babando pekisote. Yo moko bando mona teke te, nje na abu ina obibi sa imanja ba ananga. Malge ba ananga ba leka an internet te me, na beglize na bango, entourage na bango. Tango ba omona mama abango wa sala makambo, ezo sala, eza bien te. E bande ko lobelo eloko te. E bando lobelo eloko. Me o bande ko resiste, yo moko yebi le pourquoi. Le pourquoi. Ngana yebisaki binoti. Bijou après matanga akoya. Akoya. Seria pardon. Azalaki akufela ki réalisateur. Akufela réalisateur. Junior Nzambi pe a son âme. Akufela réalisateur. Yango moye aya ezalaki te. Yango moya sa la sortie ezalaki te. N'est-ce pas la famille? Moi, ça la sortie, ça la quitte. Et alors, yewana. Wana les andet aye juste kaka. Ko confirmer, ko affirmer. Bato bazaki na ba doute. Tant que tu es bino kite. Asengi pardon. Asengi pardon. Menga conseil na ope sa yo bijou. Ndengo sengi pardon. Yaya tambola siko bien. Parce que okoki si o eza posa motema na yo. Peut-être pe, okolala bien, okolala pena bien, na po kwa lelo o lobakete. Na zaiki na fardo mobwe. Po fardo eza ya yo eza no kwenye angrate. Yom to zaiki na kipabilite wana. Yom to bande ko se senti kete. Nivo na kenda ki ezaki nivo mokwa mabe. Je suis sûr et certain ou là la sko kitoko yo moko ko sentir que té na maboke peut-être ko lobaketé na maboke na zasu na problème na mututé na lobi bien peut-être
parce que oyo osenga pardon oyo osenga sila et bon mamé pila osengi pardon parce que yepe depuis a livra yo nde bakangisaka ndengo kangisa o livra ye nde ba makambango e bimelaka alobisa konsulte boyo kanate mamé pelo sengi pardon. Donc, si tu as un style pardon, au salon, tu as vidéo et peut-être pour que tu aies un peu pardon. Les gens qui ont dit que non, j'ai mis ma belle. Moutou a intoxiqué. J'ai mis ma belle. Yo maman moukolo. Yo maman moubimba. J'ai mis ma belle à qui a intoxiqué. A qui a été tinda. A qui a été lobisa. Non, botika j'ai mis ma belle dans ma cambo. Asengi pardon a ye. Azayi na posa koma netre. Azayi ki na posa a jouer partout. Babenga ka ye. Babenga ye. Lelo to moni ibutu. Ibutu. Alobi. Kete. Babenga ke sou famili botate. Aza famili botate. Nan wabando benge famili bota. Nan ivama bando benga ibutu famili bota. Personne. Personne. Mais, à l'équi, à lobby, tellement TVP, et puis ça sera vertige, qu'on lobby ça, à lobby qui était, mon toit robinga et famille, bouta à okangise. Yaya, moi 100 francs na yo, moi 10 francs na yo, ou lingate banabali ata simou, l'oche la bango sa ka simou, l'tenandako. Ok, ndo ko kangi sango moto po muta bengi yo family bota. Are you crazy? Like seriously, are you guys okay? Hmm? Pose a tout cha video. Bonjour, bonsoir, ça n'est pas à l'air ouyo. Boko zwa video na bino. Batuba otume wana nani. Ezangan de konabino bijou la reine Kilimanjaro mama prophétesse. Natongo na lali na lamuki na lobite. Makambo yo ndenge zo kende malamu te. Etake ngai mwana nzambe. Mama ya basa ya nzambe na ye liboso na bino population. O amoni ke na betse ki libaku. Qui a sepela ki nanga te a inanga précisément na ndeko nanga si la bisalo bekam na eko senga vraiment bolimbisi na bakuk nyoso nga ndeko na bino nazali nanga naître nazala problème ya gauche te nazala problème ya droite te bino nyoso boza ba ndeko nanga c'est la famille en tout cas na eko senga bolimbisi basi la bisal bekam na batu nyonso ngai bijou la reine na blessa bango na betsa bango libaku en tout cas bolimbisa ngai en tout cas na ye formal lelo kosenga bino bolimbisi na ebike bolimbisa ngai merci beaucoup bon après-midi na biso nyonso na ligne bino mingi bisou. Aeko senga bolimbi si précisément asi la bisalu ndeko na ngai ndeko na yo moto yo leza moto yo blessa te poza nana cha songo awa to bando décortiquer malobo malembe malembe po boyoki déjà mobimba sko na bando kata kata po toyo kaka biso nyonso boyo kaka. Ça n'est pas y aller en haut pour qu'on joue une vidéo de Bino. Les abijoux. La reine. Kilimanjaro maman prophétesse. Ok. Natongo na lali na lamuki na lobite. Makambo yo ndenge zo kende malamu te. Bijou la reine alobi na tongo alali alamuki makambo lolenge ezo kende bien te. Makambo nini eyebi kaye. Ezo kende bien te eyebi kaye. E sa pri combien hein, du temps. Makambo ngo ezwi combien de temps. Pourquoi o reagi sa kite tango ezala ki nanou hein, na se.
po yo moni ke ekomo kende mabe. Siko tango ezala ki na se. Tango yo moni ke te. Ndenge eza toko wiko repare. Ndenge eza toko wiko bongisa. Ndenge eza eko ki nangoko pelisa mamoto teto bongisa. Tawa na nyoso zala ki wapi. Po yo oyako sutuka. Olala ki. Ozala ki na voyage. Ozala ki wapi. Po yo omona kete ndenge makambo ekomo kendele ekomo kende mabe. Itake ngai mwana nzambe. Na sepeli na phrase oyo. Bijou alobi etanke ye mwana nzambe. Question nga pa bijou ezaboe. Bijou, c'est maintenant que tu reconnais que oza mwana nzambe to oyeba ki banda kala ke oza mwana nzambe. Bwana eza motuna. Po lobi etanke mwana nzambe. Mwana nzambe ango o reconnaître ango kaka sikoyo to oyeba ki toti osalaki oyo osalaki oyeba ki ozaleno ka mwana nzambe makamususu toko tsa pe nzambe na kati te makambu mususu toko tsa ka nzambe na kati te bandiku mama ya basa ya nzambe na ye liboso na bino population Population wana eza yo, eza nga, eza ye, eza bango. Tout le monde. Ok? Aku, ki asepele ki nanga te a inanga, précisément, nande konanga, si la pisale de kam, na eko senga frama boli misi, na baku kinyoso, nande konabino nazani. Nzambe na ngai. Eh! Ah non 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 non, basta mboka na biso. Ah! Basta ra Congo, basta ra Congo. Eh! Ah te. So ke pe mboka mpaya. Olobi ke non naza actrice. Na mboka la nga naza vedette. Namboka nanga je suis reconnu. Wa reconnu na succès nini. Odiembela na siksa batu. Odiembela na ba fanatique mo boya batu. Yo moko ba fan te. Ah! Katuka mbadi. To landa kaka. Na temungwa na pipili. Que je m'apprête pour aller au travail. Donc le travail m'appelle. C'est la famille, en tout cas, la famille de l'Université. Parce que la famille de l'Université, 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 la famille de l'Université. Merci beaucoup. Bon après-midi. Voilà, Toyoki. Bijou singi pardo précisément et pas yasila Elisa Bakouk. Alors, cette fois-ci, boyebiki aza naître. Nyon sabande ko sala azala ki ignorante. Mais na yoki bat balobi ke non, Davina, yope, okoz yaka kanakati a réseaux sociaux pour yoko singa sila pardon. Yaya. Bijou a reconnaître ma binae, yango aye. Publiquement. Aïe, mille qui est na public, aïe, au Sénat. Si, koyo, li kamba pardon, ba force à mon touté. Bijou à reconnaître que naïe que tende ezaboué, na sala ki mabe, na kenda ki odela, na finga ki, na zongi sa ki na sani na senga pardon. Na finga, na sala boué, na zongi sa boué, to sani ni, cette fois-ci, to bongi sa, to abandeko. Yaya, roli a passé. Et ça vraiment passé. J'ai vite compris que tu es na Congo. Ma boke pour kende liboso ça moi passé. Ma boke pour avancer ça moi passé. Yango botika système ya ba groupe. Yaya ki leadership et pesameli mutu nyoso te. Tout est permis mais tout n'est pas utile. Ki leadership botike lango bato ba okuka kokamba
kokamba epesamela mutu nyonso te. Boza na ba groupe oezo rene na Kinshasa, mais na niveau diaspora bozo souffrir. Bino mobo comprendre que te makambo eza na niveau diaspora, makambo eza na niveau YouTube. Si hein, pope na oyo kama otalema eza YouTube. Sko na YouTube wana tozo koka ko s'imposer te. Na YouTube wana tozo koka ko vanda te. To sani, to diembela. Na basikisa baninga. To yeto la mwa moto. Ya baninga. Ya ya. Eh! Mota la boy. 30 ans de carrière. 20 ans de carrière. Boy, je préfère 1000 fois Ersil Pechanga ke bino. Hein? Franchement. Je préfère 1000 fois Ersil Pechanga ke bino. Aza sur sente. Tongo pokwa. Minya minya na kumba Ersil. Tongo pokwa. Minya minya na kumba Ersil. En tout cas, bonne chance à toi, Bijou la reine. Aux 8 décisions. Oye zala ki valable pour na yo. Oza en possesse yo. O koma polyvalente. O joue partout. O kendra partout. Po si o joua deja, oza apo sa juste kaka ozongi la. Ndaku na yo. Hein? Ozongi la. Ko joue na kati ya ndaku. En tout cas, ba bonne chance na yo. Loko lozui conscience. Ko repete susute e loko yo sali. Ko repete ango pa batu msusute. Ndengo sengi pardon. Zwande munoko na yo. Vande sa kimia. Po bino bozalaka. Tangu weko sala boye, ba 50 dolar, ba 30 dolar ebandi olandana, be misu eke zongi, alowe ko pedre susu. Po ba 30 dolar e salo ba vertige, ba 20 dolar e salo ba vertige, tango mona ke, nakangisi mwa 200, yaya yaka to sala, yaya yaka to tourne, o bando zanga malobo, bando ripiteka maka moko, ale, ekomi. Osali video na yo moko, osali emission te, oleki wa pite, osali ango yo moko, ozui opanzi. Ozui opanzi. Otangi pe, kombo ya mutu te na kati, osengi ka mutu moko pardon, alors garde band na yo, sala siko musala, zala siko professionnel. Soro mona ko za ki professionnel te cette fois-ci zala professionnel comme conseil ba PCO. Kende sala msala zonga via choko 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 bosa nini pe botika abona tander sali bonne journée à tout le monde tokutani mbala sima na video mususu bisou bye.